Na nzela ya Bibilia, molongo ya malongi ezwami na Bibilia, ebongisami na Dr. Vernon McGee ya esika ya mosala to mpe ministere Through the Bible, ebimisami na Transworld Radio mpe epesami na ndeko Babi Mwanda. Bolandi to mpe boyoki malamo na bino banso. Bandeko kati na Nkolo, mbote o mboka wa bino. Bobimi mokapo ya 26 molongo ya 31 kino mokapo ya 26 molongo ya 15. Mokapo ya 26 molongo ya 31 kino 33. Ntango nazalaki naino mwana, tozalaki kokende kotala nkoko na biso bazalaki kofanda mosika. Na ngonga ya bokutani, tozalaki na nsai enene, kasi tozalaki na mawa soki tokomi na ngonga bokabwani. Biso banso tobikaka mpasi eye esalaka na ntango ya bokabwani, zambi ezali maye tozali kobika na mokili. Kasi bokabwani ya mpasi makasi ezali oyo ezalaka katikati ya Nzambe na bikelamu bya ye. O kati ya tabernakle ya Bayuda, bokabwani bona bozalaki kolakisama na elamba, elamba eye ezalaki kokabola esika esantu na esika esantu-santu, bisika ngwende na Nzambe ezwami awa na nse. Lokola nasilaki koloba, elamba ena ezalaki elembo ya nzoto ya Kristo. Tango akufaki, elamba ekabwanaki na biteni mibale. Natangi nkoma. Yesu agangi lisusu makasi mpe akati motema. Mpe tala elamba enene ya esika esantu-santu epaswami na biteni bibale uto likolo tee nse, mokili moningani, mabanga mapaswami. Matayo mokapo ya 24 molongo ya 50 kino 51. Na ngonga se moko eye Yesu akati motema, elamba ekatanaki yango moko uto likolo kino nse, elakisi te wana moto nyonso azali sikawa na ngolu ya kopusana penepene na Nzambe kozanga koleka epai ya banganga-Nzambe. Natangi nkoma, Ebrei mokapo ya 6 molongo ya 19 kino 20. Lolenge moko ndenge elamba ezalaki te mpo na kokota na tempelo mpe na esika esantu-santu, ezali se na nzela yoko mpo na kokota epai na Nzambe kolandisama maloba ma Yesu maye nazali kotanga. Yango wana Yesu alobi lisusu, Ya solo, solo, nalobi na bino, ngai nazali ezibeli ya lopango la mpate. Moto akokoto epai ya ngai akobika. Akoingela mpe akobima, akozwa esika ya matiti ya koliya. Ngai nazali nzela, bosolo mpe bomoi. Moto moko te akokende epai ya Tata soko aleki epai ya ngai te. Yoane mokapo ya 10 molongo ya 7, libwa mokapo ya 14 molongo ya 6. Kokesena na makanisi maye mapanzani mingi na mokili, biyamba biso te nde bikomema epai ya Nzambe. Bosolo kati na maye tozali kondima to tozali kosala, yango ekoki kaka te mpo ete asepela na biso. Biyamba bina bizali kaka ya banganga Nzambe. Lokola nasili koloba, esika esantu-santu ezalaki kaka na kati na yango na sanduku ya bondeko ekangami na mofinuku, mpe na esika esantu ezalaki na mesa ya mapa, mwinda monene ya wolo mpe ema ya malasi. Eloko eye ya suka ya kongumbamela ezali Kristu lokola. mosambeli, zambi ezali na nzela na ye nde losambo la bandimi ezali kobuta epai na Nzambe. Natangi nkoma yoko, Ebrei mokapo ya sambo molongo ya 25, molongo ya 36 kino 37. Nasilisi mokapo mwa 26 ya Bobimi. Sono elamba esusu mpo ya kozipa monoko mwa ema, ezala ya kiusa ya longondo, ya motane, ya moindo mpe ya malekani kitoko. Mpo ya kokanga elamba ena, luka makonzi matano ma akasia mazipami na wolo, mitako mya yango mizala mpe ya wolo, ntula mpe makaola matano ma mbengi. Bobimi mokapa 26 molongo ya 36 kino 37. Elamba ena ezalaki kosalisa mpo ya koyingela na esika esantu ya tabernakle. Ezali elilingi ya bomoto bwa Kristu eye Sango Elamu ebengi Mosantu na Nzambe. Yoane mokapo ya motoba molongo ya 69. Mokapo ya 27 molongo ya yambo kino ya misato. Tokomi na mokapo ya 27 ya Bobimi eye ezali kotalisa biloko biye bizalaki na etando ya libanda ya tabernakle. Ezalaki na nkopo ya mbengi mpe ema ya mabonza oyo batalisi biso na bozindo. Nabandi kotanga. Ntonga altare na mabaya ma akasia, na bolai maboko matano, na bonene maboko matano. Bipai binso binei bikokana. Na bosanda maboko masato. O matunu manei tia maseke masangani na yango lokola eloko yoko, zipa yango na mbengi. Sala mpe mbeki mpo kotia mputulu na mpau na sani ya koniakela mai nkania na mbeki mpo ya mapaka ya malasi. Sala biloko biso bya altare na mbengi. Bobimi mokapo ya 27, molongo ya yambo kino ya misato. Mbeka ya nyama esalamaki na libanda ya tabernakle likolo lya etumbelo ya mabonza. Basalaki yango na mabaya ma akasia mpe na mbengi, nzokande na kati ya ema manso mazalaki ma wolo, elembo ya bokonzi bwa Kristu. Maseke mazalaki kolakisa nguya makasi lokola oyo ya nyama nkanda. Ezalaki kosunga lokola ekimelo epai ya moto oyo balandi epai ya bazuzi, azalaki komitiya na esika ena elembo kolakisa te ayei na se bokengelami na Yawe. Maseke mana mapakwamaki na makila ya nyama eye bazalaki koboma. Soko batumbi nyama, putulu ya bango ya mafuta ezalaki kotiama mosika na ngambo ya bana ba Israel. Makila ma baye bazalaki koboma mazalaki kotiama na sani, mpe mbabola ezalaki kosunga mpo ya komema makala kolongwa etumbelo ya mabonza kino etumbelo ya malasi oyo ezwamaki na kati ya esika esantu. Banganga-Nzambe bazalaki bato katikati liboso na Nzambe na Bayisraele. Ntango bazalaki kokende na hema mpo na kosala mosala, basengelaki koleka liboso lya etumbelo ena. Yango elakisi te esengeli naino kobongisa naino mabe yango ya kokota na bondeko elongo na Nzambe. Nzoka, masumu ma biso makoki kolimwa kaka na nzela ya kosopa makila. Banyama oyo bayebi likambo te nde basengelaki kokufa na esika ya bato. Kasi yango ezali malamu te mpo na banyama wana, momesano wana, ata malamu na miso na solo. Koganga ya banyama esengelaki kozala mabe. Kasi Nzambe alingaki bambeka wana ezalaka ngonga nyonso mpe koganga na bango esala biso mabe, na tina ya kososola boni-boni masumu ma biso mazali mabe o miso ma Ye. Solo, etumbelo ena ya mbeka esakoli ekulusu ya Kristu oyo asalaki na mbala moko esika ya kotumba mbeka ya solo ya Mwana na Nzambe oyo mbano na yango ezali mpo na bato banso ba tango nyonso. Natangi nkoma yoko ya Sango Elamu. Tala Mwana Mpate na Nzambe oyo akolongola masumu ma mokili. Yoane mokapo ya yambo molongo ya 29. Etumbelo ena ya mabonza, lokola ndenge moko na ekulusu, esalemaki na bato, kasi mabongisamaki o likolo. Molongo ya libwa kino 16. Bokobi ya nkoma ezali kotalisa biso na bozindo botongi ya etumbelo ena, eye nakosala bino ngolu. Na sima, etando ya libanda ezalaki na bolai ya 50 meta mpe na bokuse ya 25 meta mpe 2,5 meta ya bozindo eye elakisami. Natangi bankoma ndambo. Sala mpe lopango la ndako esantu. O epai ya sudi, bilamba bya lopango bisalema na malekani kitoko na bolai maboko 100. Makonzi ma yango 20, na maboko ma yango 20, na makolo ma yango 20 mazala na mbengi, kasi nsete ya yango mpe mpete izala ya palata. O ezibeli ya lopango, tia elamba kitoko ya maboko 20, ezala ya kiusa ya longondo, ya motane, ya moindo mpe ya malekani kitoko, na makonzi manei mpe makolo manei. Bobimi mokapo ya 27 molongo ya libwa kino 10 topumbwe molongo ya 16. Bandimbola ya ndenge moko epesami mpo na bangambo nyonso. Mbala eye lisusu, biloko bya kotonga mpe langi ya kopakola ezali na ndimbola. Na ezibeli ya lopango, ekuke ezalaki elamba enene eye esalemi na malekani kitoko mpe bapakwami na langi kitoko lolenge moko na kati ya tabernakle eye ezalaki komonisama na mwinda monene. Elamba ena ezali kongenge na miso mpo ya kitoko na yango. Ezali mbela mpo ya kokota na ema na tina ya kokutana na Yawe. Molongo ya 20. Na sima bapesi biso lokola nkoma mokanda epai wapi bakomi mafuta mpo na mwinda. Tinda Ba-Israel te balukela yo mafuta ma oliva mpo ya etemiseli ya mwinda, mpo ete mwinda mokoka kopela tango inso. Bobimi mokapo ya 27 molongo ya 20. Bazalaki konika oliva mpe kotangisa yango, kasi bazalaki kofina yango te. Mafuta mana mazalaki kopela kozanga milinga, mpe ezalaki kopelisa butu mobimba minda sambo. Ntongo nyonso bazalaki kosukola yango mpe kopelisa yango lisusu. Molongo ya 21. Nasilisi mokapo moye. Aroni na bana ba ye babongisa mwinda mona o ema ya likita, batia myango o libanda lya elamba enene ekobomba sanduku ya bondeko mpo ete mopela liboso lya Yawe ut'o mpokwa tee tongo. Ezali mobeko mwa seko motali mabota manso ma Israel. Bobimi mokapo ya 27 molongo ya 21. Yambo te tabernakle etongama, Bayisraele basalaki hema ya bokutani. Ezalaki lokola ndako eye ezalaki okati ya mabota 12. Ezalaki mpe kobiangama hema ya bosangani to ya bomoko. Kuna nde Mose azalaki kokata makambo maye Yawe azalaki koloba na ye mpe banganga-Nzambe bazalaki koya kokutana na Nzambe na lisuni ya Urum mpe Tumim. Ezalaki mpe na hema ena nde makambo ebele mazalaki kosalema, bato bazalaki kosangana wana mpo na koyoka maye Yawe alingaki koyebisa bango na mbala moko to mpe na lisungi ya Mose. Tango bakotonga tabernakle, na momesano ekobengama mpe esika ya bokutani. Mokapo ya 26, molongo ya yambo. Tokomi na mokapo mwa 26 ya Bobimi, epai wapi bazali kolobela biso na ntina ya baye bakosala okati ya tabernakle. Nabandi kotanga. Okati ya bato ba Hebrei, pono ndeko wa Aruni na bana ba ye mpo te basala mosala mwa bonganga. Aruni, Nadab, Abihu, Eleazar na Atimar, bango banso bana ba Aroni. Bobimi mokapo ya 26 molongo ya yambo. O kati ya mabota 12, ezali nde libota lya ba Levi nde bazali na mokumba ya kobongisa, komeme mpe kotombola tabernakle na mpe biloko binso bya kogumbamela Yawe. Na libota lina, Yawe aponaki oyo ya Aroni mpo na kozala banganga Nzambe. Bango nde bakoboma nyama mpe kokata ye mpo na mbeka. Moko okati na bango akozala mokonzi ya banganga oyo babengi mpe nganga mokonzi. Koponama ya Aruni elongo na bana ba ye lokola banganga ekosalema na sima mwa ndambo ya basanza mpe yango ekomami na buku mosusu eye Mose akomaki. Na mokapo oyo tokolobela mpe bilamba biye banganga bazalaki kolata. Litangi ya makambo maye manso ezali molai na kotanga kaka na ndambo ya koma. Molongo ya mibale kino ya misato. Nakobi. Sonela ndeko wa yo Aruni bilamba bisantu. Bizala elembo ya lokumu la ye. Loba na bato banso ba Israel baye nasepelaki toki ya kosala mosala mwango, basalela Aruni bilamba mpo ete akoka kosala mosala mwa bonganga bwa ngai. Bobimi mokapo ya 26 molongo ya mibale kino ya misato. Bilamba bizalaki ya kobulisama te na lolenge biso tozali kokanisela yango lelo. Kasi, yango ebongisamaki mpo na mosala ya bonganga-nzambe, mingimingi mpo na mosala mwa Yawe. Nazali kolimbola. Ekoki kosalema te mosala mwa banki moye mozali ya kobeba mpe ezwami na libenga na yo mozala mosolo mwa mbindo. Tango mosusu esalaki mosala ya mabe o miso ma mobeko mwa bato mpe o miso ma Nzambe. Kasi soki ozwi mokano ya kotia yango na mosala mwa Nzambe, ndakisa ya lopitalo, na yango mosolo mona mokomi ya kobulisama na lolenge te etiami pembeni mpo na Nzambe. Ezali lolenge ya kosala nde ekosala te eloko ezala ya kobulisama to ya mbindo. Bilamba bia banganga-Nzambe bizalaki ya kobulisama mpo te ezalaki kolatama kaka mpo na mosala mwa Yawe. Ezalaki kotalisama kitoko mpo na lolenge na yango eye etongamaki na biloko bia nkita. Ebongi malamu. Zambi Nzambe nde azali moboko ya maye manso tozali komono mpe maye manso ma kitoko mazali zingazinga na biso. Nzambe akokaki kosala mokili na langi se moko lokola ya mposo ya mpuku. Kitoko ya bilamba bya Arone ezalaki kopesa ye lokumu mpe limemia. Esengelaki kaka ezala bongo mpo ete lokola azali nganga-nzambe, apesami nzela ya kokota na bozali bwa Yawe. Molongo ya mine kino ya mitano. Nakobi kotanga. Basona bilamba biye, libenga, efode, monkoto, kazaka ekambami kitoko, ngabuni mpe mokaba. Basonela ndeko wa Aroni mpe bana ba ye bilamba bisantu, bongo bakoka kosala mosala mwa bonganga bwa ngai. Mpo ya kotonga byango, bakamata wolo, kiusa ya longondo, ya motane, ya moindo mpe malekani kitoko. Bobimi mokapo ya 26 molongo ya mine kino ya mitano. Tozali kokuta lisusu bilamba malekani, wolo, kiusa ya longondo ya motane, ya moindo. Biloko biso biye bizali kokota na esika ya liboso oyo ezali komonana kati ya tabernakle na mpe elamba ya ezibeli ya lopango. Nzambe alingi nabonzela ye oyo nazali na yango ya motuya, lokola ngonga na ngai, batalanta na ngai to mpe nkita na ngai. Lokola biso banso toyebi, mbongo ebendaka mabe atako na maboko ma banganga-nzambe soki azali moto wa lokuta. Ezali te mpo ete moto azali na mosala mwa Nzambe nde asengeli atalisa bozwi, kasi asengeli komilakisa malamu mpe sembo na tina akoma libaku mpo ya basusu te. Mingi mingi, ezaleli ya bato ebele baye bazali komibenga basaleli ba Nzambe ezali mpasi mpo ete bazali kaka kotondisa mabenga na bango. Tango nazalaki mwana moke, banganga Nzambe baye nakutana na bango bazalaki mpenza ndakisa ya malamu. Molongo ya sambo, nakobi kotanga. Abakisa bilamba bibale bya mapeke, bakanga nsonge na yango ibale. Efode ezali lokola lemaba ya mapeke etongami lokola bilamba bisusu, sika ya wolo, bule, kiusa mpe bilamba malekani. Ekangamaki na bilamba bibale, liboso mpe na mokongo ya nganga Nzambe. Molongo ya mwambe kino libwa. Nakobi. Elembo ya nkingo bakolata likolo lya efode lisonama se bongo. Na singa ya wolo, ya kiusa, ya longondo, ya motane, ya moindo mpe ya malekani kitoko. Na sima, kamata mabanga mabale ma motuya ma kornaline Mpe koma o mabanga mana nkombo ya bana ba Israele. Bobimi mokapo ya 26 molongo ya mwambe kino libwa. Elamba esanganaki na mikaba ebele. Nkombo motoba ya bana ba Yakobo, Israele, ekomamaki likolo lya libanga lya onyx mpe motoba mosusu likolo lya mosusu. Kokoma nkombo likolo lya libanga ezalaki kosalema na ntango na kala o Ezipito. Ntango nganga-nzambe azalaki kosala mosala, azalaki komema elembo ya bana ba Israel o mapeka liboso na Yawe. Yango ezali kokanisisa biso lisese lya Yesu, mobateli malamu ya mpate, akei koluka mpate ibungaki kino akozwa yango. Natangi yango. Soko azwi, akomeme yango o mapeke na esengo enene. Luka mokapo ya 15 molongo ya mitano. Nganga-nzambe azalaki na limemia na elamba ya ye ya lokumu. Ezalaki elilingi ya Kristu oyo akomaki mpe Nganga-nzambe Mokonzi, kasi ye apesami bosembo oyo atalisi baye banso batii elikya epai ya ye. Yesu Kristu amemi liboso na Nzambe lelo mei baye banso bandimeli ye. Azali na bokonzi mpe lotomo mpo na yango. Natangi litangi lyoko. Ebwei mokapo ya sambo molongo ya 24 kino 26. Nasepelaka mingi na nkoma eye ezali kotatola te Kristu azali na bokonzi ya kopesa bomoi bwa seko na baye banso bazali kopusana penepene na ye kozanga kosukuma bango. Eloko mosusu ya kosala ezali te kaka kotiela ye elikya. Bokobi ya makomi bozali kolimbola lolenge mabanga mana ma motuya masonamaki na wolo. Molongo ya 15 kino 16. Nakobi elongo na kotalisa biloko biye bizalaki na sanduku. Sala mpe libenga mpo ya bosambisi, lisonama bobele lokola efode na wolo, singa ya kiusa ya longondo, ya motane, ya moindo mpe ya malekani kitoko. Bipai binei bikokana epai na epai, bolai mpe bonene bozala ndambo ya loboko. Bobimi mokapo ya 26 molongo ya 15 kino 16. Kazaka ena babengi yango mpe elamba ya esambiselo to ya mokano, ezalaki kolatama likolo ya efode. Ezalaki na biloko bibale eye nalobelaki, Urum na Tumin. Ezalaki kosalisa mpo ya komonisa bolingi bwa Nzambe, etumbu ya Ye mpe mokano mwa Ye na ba makambo manene maye mazali pasi mpo ya kokata. Tokozala na bosenga nango lisusu lelo, bipai wapi kaniaka mpe makambo mabe matondi na bomoi na biso ya mokolo na mokolo. Tika ete Nzambe apambola baye banso oyo balandi biso na mokolo mwa lelo. Bouti kolanda mabongisi na nzela ya Biblia, moko ya malakisi ya Dr. Vernon McGee ya esika ya mosala to mpe minisitere Through the Bible, ebimiseli ya Transworld Radio. Mpo na koluka koyeba, komela biso na esika oyo: Uvira, RDC, quartier Rombe, nzela to mpe avenue Mwenga, nimero 13 to mpe 13. Okoki mpe kozwa biso na nzela ya singa to mpe telefone plus 24 39 93 16 51 73. Komela biso mpe na radio Sango Malamu, Kinshasa, RDC.